mariage. Allô, Libanais. Ya mama Karine Chibango. Oya bango libala bosembo. To sepela. Tobina. Mon cano ya nzambe s'accomplir. Allô, Libanais na mama Karine. Libala bosembo lopete na mosabie. Alia seza vaccin ya fidélité. Cameran de conscience na yo chérie. Opesi lokumu na papa Diedone. Na mama Thérèse Mutoba. Kisia libaleza botete chérie. Batonda botepe basanga mabala. Condition za kaka bizale li chérie. Baseme ki kaka muka parana bango. Boko simba banko go. Oyo nzamba sangisi moto akabolate. Libala lipambolie ko utana nzambe. Topesi lokumu na bino maboti. Denge bobo kola ale malamu. Papa Ibrahim.